Ndeko balandi totonde same na esengo totonde same na nsai ya kokota poasa na bandako na bino mokolo ya lelo poto meka kokabola makanisi na masolo ya polele bipai biso bozuli baku ya kolanda biso esengo na motema topesi bino penza mbote masolo ezali spécial pambate moto pe toyambi azali moto moko spécial toyambi lelo pona bino mwana mboka Gabriel Mokia Mandembo azali wana mokambi ya lingombe ya politique bengami Mouvement des démocrates congolais MDCO moko ya bilombe na kati opposition na ekolo Congo démocratique. Gabriel Mokia azali candidat na élection présidentielle oyo kosali ba mikolo mezali koya awa na Congo démocratique mboka na biso elongo na ye nde tokomeka bongo kokabola makanisi na masolo ya mokona lelo. Gabriel Mokia mbote na yo. Mbote ndeko mbote pe batali mbote peuple congolais onazo défendre. Ya solo totikoloba Gabriel Mokia candidat na élection présidentielle kosalema le 23 décembre 2018 ce qui makambonyo c'est tamboli kolandisa na calendrier et corner nanga mokambia senior kaki bongo na kosakola tokoloba na Gabriel Mokia likambetali processus électoral na Congo démocratique mboka na biso kotala makambo yango ndenge ezali kokende motuni ezali moko est-ce que maponami mobumo yene kolo Congo démocratique makosale matope makosale mate ilongo na Gabriel Mokia tokomeka kotala yango machine à voter bato ebele bazali koboya yango basu balobi soki yango maponami makoyi kosale mate makanisi ya Gabriel Mokia mazali penza boni likambo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba na cour constitutionnelle komi opesi mboa boyi Mokia Mandembo abanzi boni pona yango. Gabriel Mokia na ebisi bino azali candidat na présidentielle ya lobi ayepa bundra ba mama ya RDC abundra batata ba étudiant abundra bango tokomeka kotala yango pe makambo etali bomengo ya Mokia tulakisa kibina mikolo lekia wana ngambe ya Cour suprême de justice bazongisaki biloko ya Mokia kasi sima na yango mwa nungu ezali lokola pe tokuta na ye tokomeka kozwa pole na makambo maemanso. Alors Gabriel Mokia boni lingombe ya MDCO MDCO ebimisi candidat ye deva vous loko anga zaka simple obenginga na goya malgré toza na trêve ti le 19 na ye kaka par respect ya télévision ya mwana ya ndeko nanga ya Jean-Pierre Mbemba par respect na yo par respect na ba journaliste po yanga mwasi ye moko pe za journaliste. Merci. Donc na tondi na respect mingi na ba journaliste yango na ye ko répondre exceptionnellement. Merci beaucoup Gabriel Mokia pona limemia opesi na bapandi sango ozali pe moko ya bato oyo bapesi kombo pona koleka na mapona na mboka na biso Congo na boye kotala ndenge makambo yango ezali kolengelama ndenge ezali kokende mikolo oyo ozali penza kokanisa te Mobutu ozana yango maponomi makoki kosalema na Congo démocratique mboka na biso na solaka na kone nanga alobi milengela mapona mezali loko ayemoko mobongisi examen alobi bongo to milengela kaka parce que to landa te moni eza deux volets. Premier volet majorité ko drible biso ke élection ezala te to ko mokolo ngo élection ezala nalobaka no mokolo moko kala omoni surprise na bana bino Kabila ndenge zo mona ebwe akoyi ko surprendre Moki okomi kabiliste ozolia okomi kolabo ndeni yokolo babongo okotela Kabila mais siko Kabila abaluki asalika ndenga na lobaki atiki achemutu wapi ki kolabo ango kasi siko biso tu wana tokomi tokende na transition tokende mais ye atikiti abi yango ana bokende acheli bino pe mutu na ye na ndengi na ozomona tout ça. Deuxième volet tozo mikosa soit ba dribbler biso tout toke na transition sauf ngai bien sûr toke na transition sauf yo c'est que yo ce qui transition yo ko kende okozana na kati te Gabriel. Non ça m'intéresse pas moni ngai nazaka pressé na kolia biloko te nazaka pressé pe na mbongo te po nga na mona mbongo depuis 1977 Mokia na mona mbongo nyonso baye na politique siko bango ba mona mbongo te bazo mona ndembongo siko po mboke komi mbili bilinga il faut kokeba ngana wela ba mais bango nyonso ba gouvernement banda Laurent Désiré Kabila ba luka ngai na kota kate pona eba ke kokota na ba gouvernement okobimaka na ndenge balinga bazobima siko banzere zate lotirike zate mboke komi bo na lingi échec na lingi to bandela biso tout to pesa ba idée pour to bongisa objectif nanga politique ezapo to bongisa mboka
eza po ngana bongisa libumu nanga te libumu nanga bonga banda kala banda bomwana na milengela to se préparer nde to lukande soki transition boye bokota bakota soki élection toyokana token. Est-ce que transition na un moment oyo Gabriel Mokia ekoki kozala penza nzela malamu pona mboka na biso Congo? Bon pour moi na mona nzela malamu te. Omoni biso tout malamu te na ndenge nini? Biso tout créer ba parti politique. Il faut peut to na mamekano ngo peut to mona pe tokozwa boni ube tokobima mikonza mboko oyo. So ika mboka kaka transition na transition ya au Conseil de la République soki no esalaka 7 ans. Yo zao na tango ya maréchal. Na tango ya maréchal. De 1990 ti Laurent Désiré Kabila na 97 a panzi batunyo so qui était ndetiko tozaka na transition. Bongo toko vivaka na ba transition na mboko. Ba élection po ezo sala mezaka ba mbilinga. Il faut kamoko kaka de gros de force gagner. Yango tokende ba élection sikoyo ndeko na ngai tokende ba élection totika ba kafouillage totika komikumisa. Oyebi komikumisa trop na vie eza mabe. Kozala pe trop sur na yo kaka yonde ko gagner eza pe mabe. Po Macron asala ki surprise na France azaki na bato belete. Ngai pe na ko sala pe surprise na Congo. Soki ozomona ka ba moka kuto. Surtout que tango élection en France c'est Selemaki Gabriel Mokia aloba ko zali Macron et RDC. Au moins bato belé bazo minimiser ngai mais ba yebi force na ngate. Mais ba moni komo na ngai komami. Ba komi komituna. Oh non bazo mbongo pa Kabila. Yango wana Kabila futeli $100,000 a futeli pe bato po bambure mais bango ba soi-disant ba parti minene toyebi bambongo na bango muso uti ba Brazzaville et uti ba futeli bango fute menga muta futeli ngate nzambe azomona ngana futi na mbongo na Conseil national ya parti MDको et qui osala chèque et pesi chèque futi. Où est le problème? Bon yo za na parti politique ozata na $50,000 ata $200,000 ozana ngote ozana na parti politique. Ça sert à rien de président. Si vous avez $100,000, je regrette. $100,000, c'est un bon mukenga moke notamment on a mis tout cas $400 millions là na mutuka. Et là il banda wana là na kata mutuka. Na tango wana. Les ambongo ko bangisa nga mokete. Ya on a mona mbongo $100,000 zo bangisa bato et pesi bato même pulu. Mais nga nazo mona ngo ezana ngo rien. Odio na chemo mbongo ngo na kati muiba ya yibi ngo na mutuka kena ngo. Na usa matanga te na mona eza chance na etika kende. Sauf so ina kangia azongisi mbongo nanga. $100,000 elelisi bato. Même bato alimete bazo finga ngai na ba Facebook pona sa zui mbongo wapi. Ngana bango to botami mokolo moko te. Ngana bango nazo koma siko. Yona bato alimete binu nyonso bozana ngambo ya opposition. Te bango ba osala opposition ya rakini. Finga ngai na finga yo fingana. Oyambaka ba mosusu abaka ofinga ngai. Moi petit a mukia aza soki na ba 30 azo finga ngai. Ngana komi na ba 60 ans et quelques. Okoka ofinga ngai te naza papa na yo. Naza koko na yo. Mais bango nyonso bazui option omoni jalousie komi. Bafingi bakaboina Moïse bafingi Moïse Katumbi. Bamoni Jean-Pierre aye na ndenge azaki na puissance na ye ndenge tomoni bamoni ka oya koboto la pouvoir bafingi Jean-Pierre bafingi za. Bamoni ka candidature nga za retenir na za nga ba problème te ba Jean-Pierre azate bakomi ko finga nga sikoyo. Bazo finga nga okoko imagine. Mais mutu o parti politique ndenge ya zanga bato ya éducation boy. Alors, yango lokola bango ba fungoli vane ya kofinga biso tozo se préparer. Tozana ba eleme belé ya ba leader na bango. Mutu ko anga na ko panza bango ba osala nga rien. Force ba mikumisa no ba kutena na bato ba force te. Nga za pe bandi lokola bango. Bozana posa opposition et gagner na mboka, to opposition et ngo bazana posa opposition. Oyebi na biso bato belé bazo coopérer na pouvoir à place. Baso meli bango bandako na poto, baso meli bandako na balimete biso tozo e banyo surtout. Bazaki na rien ba pauvre. Siko bango bazana besoin opposition perdre ba voix. Pour majorité ata batie mutu moko alonga. Ba mususu na ba uti na majorité ata lobi na bino ndeni ngana ko ndima ete azaka mutu ya majorité. Baende ko retirer ba voix na kati opposition. Mais soko sosole ke nzira wana ya mafinga ezali nzira ya mabe. Yoko okota kuna te Gabriel. Ngana komi ko bloquer. Sengelo la kola kisaba ngo bwanya pe mayele. Komi ko bloquer bango. C'est longa na ngambo ya opposition. Bato ya parti wana tola kisi bango bwanya baza ebele dans le monde musaba ka ko finga bato. Ko finga. Mais nazo mituna éducation batikira bango yango nde ko finga ka bato.
nga na komo bloquer bango finga na bloquer oti na ko lelo na bloquer belé na poko ape na ko bloquer ce belé na ba Facebook yo pesa mo force moto ko nga okofinga nga na za na problème nana so na kutena ba majorité to solito kutena ba opposition to sepo to za binemite to za ba adversaire politique mais bango bazuinga ennemi ko finga nga na bango nyonso bazo finga nga moko te azana niveau na nga sur tous les plans wana siko na robe moko te azana niveau na nga moko te azana niveau na nga po soko azana niveau moko na moki ya ko finga moki te oko contraindre na ba action na kanisi bozali bilombe na kati ya politique ya Congo démocratique mboka na biso bozali ba responsable na kati ya ba foyer ba kambia mangombe ya politique bato ebele penda bazala kasima na bino bayoka kabino balanda kabino soki bakoyoka mafinga kobima na minoko na bino na kanisi ekozala ndakisi ya malamu te pona bino pe pona génération papa mafinga ezo utalimete baza ebele partout dans le monde au moins de bafingi Jean-Pierre na regretta ki bafingi Jean-Pierre azaki na prison okofinga moto ya bimi prison le cas de lumière a respirer bien yo bani kofinga uti na passe akomoso bango bazolinga te ko est-ce que ba candidat na bango bakoleka ba président de la république kozala ebele na Kinshasa et la cité que kozala ebele na ba province nyonso et puis ba parti politique wana majorité essaie récupérer presque bato na bango na intérieur du pays bango batikali ka Kinshasa andi batiaka lofundu ngala za mongala ata soki bino bobeti tolo bangala bakoboya kovotenga mongala nini peza akoboya kovote mokia po okaboti ya Jean-Pierre Mbemba Mobulu bayeba ke mongala musu atikali ngayo bakoko bosa na eloko wana te bino bozana ba tribu na bino ngape naza na tribu soki bakovote bino même bangala tu bazana majorité bakovote ngai baswahili oyo akisangani baza banokolanga bakovotenga batetela babokilo bakovotenga bakatange babokilo bakovotenga même bana ya c'est-à-dire que ba congolais ba kozala sima Gabriel moki apona kopona ye ba congolais nyonso bakozala ba congolais nyonso tu bazala sima na ngai pona ko votenga parce que ngana za wana koya pona défendre ba congolais na koya luka libumu te soki libumu si j'ai au moins $120,000 par mois na banda kunanga ba loyer ekoki famille nanga abeli malade na futi o alinga kene classe na futi tout ça pour famille ebike moki akoza na ota bafuta kaye par mois na bandako ya emoko alona na mbongo ya café basonge mosonge tout akovote ngai la ena zo bisa batutu boke no père d'état na bino te na liso pesa boke pas basonge babike bokilo na bango za moki très bien okina dans la campagne électorale bato et puis les trois Kivu bako voter po na ye candidat ba maman pour na défendre ba maman bazo violer. Merci beaucoup. Vous comprenez? Merci beaucoup. Maman mo côté à Kivu akozwa bulletin yake notie epa na bato. Moki mandembo to koma na esika wana kasi to kende na molongo pendana na masona biso to beli makambetali mo mekana mapona mepona yo ndimi mapona mekosale makulandisa na ndenge Corneille Nanga alobaki. Alors to transikuli kambetali machine à voter. Baninge belé opposition bazali ko boya yango bakomi ko benga yango même machine à voler machine à tricher pona Gabriel Mokia Mokambia MDCO maponomi na masini ya Corneille Nanga eko bongo te motuna malamu botuna bango nyonso ba machine à voler ba déposer ba candidature na bango polani mondenga no to vandini po soki oyebi keloko ozosala eza vote ndenge na biso bango to boyikote kasi yango biso tokende te ngai baprovinciaux lokola balobaki machine à voler natiki bato bakende kodepose candidature te même badepute oyo nabi te baloba machine à voler tout ça mais après naye komona seni babengi ngabi ya yo boyi badepose mais bango nyonso badepose nakende ovérifie na seni ba parti politique nyonso ezopiolola wana machine à voler bamusu bafuti $800,000 ou $700,000 pour ba candidat na bango. Est-ce que yo journaliste ndingo za papa ya bana oza na mwasi biloko na lobi na yo est-ce que bato wana yo komona bango baza sérieux d'un côté ozofinga nanga de l'autre côté ozofinga machine à voler de l'autre côté ozana bato na seni mais ozofinga bato tu ya seni bango balobaki eza mabe basusu balobe eza malamu siko moki alobi nini te tikanga na six analyse na ngai mais lero yo ofingi bananga ofingi bato nyonso bafingi te ba critiquer bon ata ba critiquer
Mais yo ye moto ali boso ko déposer candidature na machine à voler. Siko yo ko tuna na ko répondre. Ce n'est que le 8 bato abi mais yo lali pongi déposer candidature no ata na présidence baninga tu ba machine à voler ko landa bango te basi ba déposer. Ba bato a pouvoir ba ko sabino pour pouvoir récupérer situation. Baza bato a pouvoir mais bato majorité wana ba bato na biso. OK yo bazo rula ka baza bato na biso. O bazo benga ka machine à voler ba bato na biso. Tala bango est-ce que bon ba bimisi liste il y a 19 na 26 candidats wana to déposer candidature na présidentielle. Est-ce que si bato a machine à voler nyoso ba lo bakana minoko na bango si bazai kuna ceux qui vont éliminer Moussoussou, tant mieux. Mais bango tout baza kuna. Si quoi bango pas finga ka machine à voler, mais pas déposer ka. Est-ce que ta peuple ango ça zoba? Peuple ango na ke mo kenda za juste, to ke ne pas la mo. Donc pour nayo machine à voter pas de problème. Et ça c'est le problème, c'est parce que tu déposé. Ceux qui a battoir, to ke ne ka parce que la machine à voter. Sinon de to nga ki to yo kana, le to benga na ki biso to ba candidat pe na puis que to ça la poto ke ne to bezo cha mutu moko. Ba to tu ba boy, ka biso mutu to ke ne ki na réunion. Si vous bino boboy bokako déposer après ba bengaka Florine bengayaka machine wana machine mais balakisi bandeke voler bandeke bele bazele ko lakisa pokoso mikakatano ezra même mais bona nini tokei papa kati ya machine à corner nanga po nini kasi tokei pa corner nanga mais ne tumbe pourquoi to boycotter corner nanga te d'un côté to finga corner nanga de l'autre côté tokei ko lia biloko na ye c'est que biso nde tuzaba escroc. Alors, si mais à couper sa combo et tomber comme ce qu'il y a kobunda, toko kendra ma ponami, machine à voter kozalate. Ma bungi nzela to bazana katanzela. Ma bungi nzela. Nandengeni. Bon, si ko totika ina ta kombe, so ki 3 mois. L'air boko bunda po machine à voler wana zalate. Siko il faut siko connaît nanga aluka mécanisme ça singa gouvernement bongo. Gouvernement pa ko biso azana bongo te po. Au moins ministre à finance ninga usalanga. Amoninga pamba. Président de la République a ABC a futanga bambongo na ngano sopo na se défendre l'élection mais ministre de finance a olingate a komi makasi ko le kapel ata na benga la téléphone ya bangaite ce qui na ABC nemi yebisa yeme j'ai mes droits pendant les élections j'ai droit de récupérer mon argent bon bato ndengo wana akangi maboko apesi nanga mbongo te okozwa sikoyo ba situation générale po nanga somba ba biloko po asala biso machine ya correct ya kozwa ngwa. Pour tout dire, 3 mois, 40, 50 ou 100 millions de francs, 100 millions d'euros. Est-ce que dans 3 mois, le gouvernement a mis 100 millions? A mis ça? Parce qu'on a tout quoi qu'il y a attention. Mon piège, Moussous. Pour le gouvernement a payé bateau Moussous Mbano. Pour finir la machine à voter, n'a habité sur $100 000, sur 8 dans la poche de la banque, ou bien sur la foutre les banques. Mais, il y a des journalistes retenir l'émission. Machine à voler, mais biso tout ok. Au sanji biloko, après aux ongi sous comme golia kanda mndambo. Oza nyamate. C'est que oza nyama. Wana tozo pesa kone nyanga force. Soki bino tubo vanda ki nandako. Soki bino tubo ya kite. Nde ngape na organiser l'élection. Mais bino boye. Boye bibe que za machine à voler. Et za machine à voter. Bozo zo mbongo. Mais sikoyo ndengi ni boye après ndengi ni boko fingango. Papa tika oza journaliste monene tika j'ai zana kati ya makambo utika na biso na opposition ceux qui machine à voter à corner nanga ezalaki pe ya malamu eloko ya malamu kolobela yango ezala baboya kapete lobi awa na ngambi ya Nations Unies corner nanga sengaki ko kende na bandeko ya Senko pona ko limbolela na bapa ya likambetali mapona minamboka na biso Kongo pe corner nanga atondola likambetali machine à voter atika ki ko kende te amonani te atela nzira singa ayamba mite omonete ke makambezalinga omonete ke mamblinga mais pour déposer ba candidature aussi pour déposer déjà corner nanga za na faute te akokende te aussi pour déposer déjà ça joue biso na binoto allez payer biso tout $100 asanzango asanzambo ngwana ngande na zawa na peso $1000 te na poche to bimika de fraude pesa ngambongo wana mais ko ebisa ka tout na sina pesa ngamba bato ya télévision et ko écoute ko ba non et c'est bungi nango et c'est na kanga na poche po ngambo ko na bimisi mbongo na peso biso to ju 100 to pesa ko ne nanga yepa peso de Gérard sikoyo abimisa mbongo wana akobimisa ngote même nga na place na kosanza ngote oyaki biro mokote bozo ya na nzela kone nanga yo machine wana za voler machine à tricher mais na mbongo na pesi machine à voler
après ce qu'on a zongi to ko kanga kone na akotia bino ba policier beaucoup ma pepenete to za ba escroc de biso puis to za ba to alokuta to zo ko sa peuple ya boni ngana lo ba ka vérité yango ba to ba linganga te ata ba linganga te bokera ngai pa imoko te biso to za ba na Kongo awa ba osala ngari bazala ba militant nga pe na za ba militant OK batika ko kosa na liboma balongola ba candidature na bango nyonso so bango tu balongoli nga pe na kolongola so ki tembezali luka bango yo za na micro luka bango balongoli machine tu manini ba candidature bango tu na présidentielle so balongoli ka baninga nga tu balongoli nga pe na kolongola. Est-ce que l'opposition vous avez préparé c'est un défi vous avez préparé déjà échec avant les élections ou bien ça n'est pas battel lelo oyo bandeko ya majorité na sangana bango na FCC bazali ko tambula lokola ba fourmi na liloba moko na likanisi moko na ndira kaka moko mais ba l'équipe so maelete bino bokomi kofingana ba sele mabebo ezali no juste to za barakinie eza na 4 partis politiques oyo zo sala biso tu ba jewana ba mi poni bango bato minene mais bato minene dans les zéro ba ko zwa rien ba mususu baza na parmi bango bazo jouer jeu à majorité le kola ba mususu bazo comprendre te mbongo zo tambola bato bazolia mbongo bazotika bango me biso ba innocent mowe motorko anga na mona mbongo te so bazongisa ngoma ndambo banda ko te na zo bundaka ko zo bambongo 100,000 na ko zo $200,000 na ko zo me bango bazozwa mbongo butu me bazo biso ba militaire na bango makamboke no finga mokia okofinga mokia me soki nzambe atindaka moni masumu abimisi lisumu azikisio nde bato ebele bazika me ngana ko zika te po nzambe abike mokia ali akeloko ya mutu te. Très bien Gabriel. Mais sikoyo lokola bango bazui option ya kofinga machine à voter à tricher mais ba déposer ba candidature tirer conséquence papa tirer conséquence sur attaque journaliste Gabriel Mokia tirer conséquence likambo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba mokambi ya mouvement de libération du Congo MLC tanga yaki na mboka na Congo démocratique le 1er août ezalaki tout feu tout flamme kisase ninganaki mboka mabimbe bukanaki pona koyamba Jean-Pierre Bemba ilembo ya kotel sapendate bana mboka batiaki likia na bango epa ya prophète politique Jean-Pierre Bemba lelo oyo na ngambo ya seni pokoso na ngambo ya cour constitutionnelle tozali kozela bazuzi bakata likambo pona yo lolenge makambo ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba mazali kokende lelo lokola acteur politique na kati ya mboka ilobeli nini epesio de théâtre ni mokia mande na Équateur pour le moment totikali kapso ibali na Jean-Pierre Bemba ebele balongo bakoti majorité pour le bien de ce monde bakokite nzalate Jean-Pierre azana force moki azana force Jean-Pierre aya na avion na ngana on azua avion te batali babifu ba compliquer Jean-Pierre wale za makambo ba complication éviter ezala mozitu ba compliquer ka pa mezaka barankini parce que mutu asa signer mokanda alongwe na palu balo daye ba palu balongola e bandaka la deux fois bazo suspendre leki na ngawa mais comment ko bengana mutu alakisi mokanda il est libre d'adhérer à n'importe même d'ailleurs n'importe quel parti ceux qui ont bengani moi sinon nanda kwa ki abali même domestique na yo ke na ba police okanga mais za makambo soni Jean-Pierre Bemba mais bazo reprocher na 12 mois azala ki ateme azaki na contrainte azaki na maboko ya juge et annuler makambo tout mais ba juge la pe ba quitter d'ailleurs acquittement Jean-Pierre Bemba elingaki epesa matière à réflexion que kokanga bato ya pamba na mokili pe ekomi gouvernement lingaka remercier moi na mboka bi non opesi honneur na Congo po bakangi yo na cour pénale ba quitter congolais non les congolais sont dynamiques fallait remercier ba avocat nyonso ba sambeli Jean-Pierre Bemba mais na kamu isusu biso moko to compliquer Jean-Pierre bon nazo ebate mais zaka succès politique nende mutezo bomai succès au moins tenga na komi na succès politique mais bato bazo finga nga comme il faut et ça succès so komi na succès bato bele banguna du fait que komi na succès o koma pe na banguna ka marko Jean-Pierre eloko moko ezate nzambe kaka nzambe kaka ese tokolo balelo likamba subordination des témoins na corruption ezele eloko moko ndenge banganga mayele na droit ba potana ki lobilo leki na ngambo ya cour constitutionnelle Gabriel Mokia ngai na lobaka makambo ya Jean-Pierre Bemba un jour na lobi omoni Jean-Pierre azaki na bangite achaki armée na ye na kati ya armée centrafricaine na commandement ya wana na ebisaka bino wana leki na biso akende matadi wana
na bisa que Jean-Pierre sera acquitté ata ba condamné na premier juge à quoi acquitté parce que l'infraction est individuelle. Ceux qui ont infraction ba luka basola Jean-Pierre bazaki na bangi mais Jean-Pierre azale konote na suka ba prononcer ka textuellement ndenge na lobaki ngape na za prophète na ndenge na nga ata kutoleki na ngai nani oyo ayakala ba jimera komune sunani bozi wa mbozi yeah ba benga Jean-Pierre Mbemba prophète politique mais ata la pe prophète mususu pe papa leki ya Jean-Pierre ngayo na lobango eloko wane kosimba te du fait que babimi et puis Jean-Pierre babengisa ki eko bengisa na président centrafricain président Eli et puis atie armée na atie basola na na commandement ya armée centrafricain s'il y a des bavures bokanga chef d'état-major ya armée mais non Jean-Pierre mais ba prononcer quand ndenge wana yango na ndenge ozomona que Jean-Pierre alongi ndenge pe tukolonga subordination des témoins. Ce qui premier juge a condamné qui bango, mais l'affaire continue. Ce qui au sali tierce opposition et anila kamakamonyo surtout, bobandeli à zéro, bozo continuer ce que pas juge à monene. Et ça lokola Jean-Pierre a sali tierce opposition, na tango wana il peut poser des actes. Il peut poser des actes, sauf ceux qui condamnation est commis définitive pour les au féminin, la condamnation. Ndé à ce moment beaucoup bimisere babiloko. Mais ba tie Jean-Pierre Mbemba na motema moko kango zota malade. Ba créer ba problème kaka mais ngai moyen na lo ba pena mingi peza te. Po tozaka na mboka ya bakuba. Surtout que toza bato Équateur. Hein? Ceux qui Jean-Pierre azate ngande mutu natika ina Équateur. Toza biso mi ba aller siko pour le moment en exergue. Mais je souhaiterais que biso tout okende na kati ya momekano. Yepe azala oh abango pe ceux qui doivent faire azala comme ça tout à la peuple abana a départer ceux qui ozuba mususu okangi bango basinga bake na mamekano te wane komi mabe. Voilà, bandeko balandi tozali na mokambi ya mouvement de démocrates congolais mwana mboka Gabriel Mokia candidat ya ba mama candidat ya ba papa ya ba étudiant mokumbeleki monene Mokia candidat ba mama violée parce que je me sens capable de défendre le Congo et les Congolais, sur tous les plans. Je me sens capable. Il n'y a personne qui est plus capable que moi. Bon, en dehors de Jean-Pierre Mbemba, il faut discuter. Je suis beaucoup plus capable. Beaucoup plus capable. À ça pour ça capable. Candidat à ma maman. Bon, nous sommes violer ma maman na Est. Ba komona ngai. Ngala ba mona Hollande ba ngoti ba utaka Uganda na Rwanda. Mais ba komona ngai. Ba maman ya Congo ezala maman Olive. Yeba kaza na protection nanga pour le moment. Soki na leki osimbi linzaka yeba ka osimbi ngai. Ezala batonyo so na zomona. Naza na maman moko na odia aza maman PPRD aza non ba maman nyo so baza ba maman nanga pour le moment. Je suis leur candidat. Je me suis pointé candidat ba maman veuve, ba maman violée. Na côté à fond pour payer toutes les femmes ba viola bango. Mais les auteurs seront recherchés et poursuivis. Même si on bombe dans l'armée, on va dénicher, on va récupérer. Candidat à étudiant. Papa va foutre à Mambongo Mouké. Au commun à l'université, au commun à Mamboko à Mokia. Si on a un bon foot à terre, papa a prestige, va aller au quoi, biso to tanga ki ba classe, to commun à niveau na ça ba para, to na butu sali musala na moyo ke, classe la butu et tout ça. Na yebi difficulté wana. Autant ofele recteur journaliste et kozala maloba ya pamba te lokola ba pesa biso wa gratuité enseignement mais etikala kaka na mikanda ya gratuité zaki ya ngai na lobaka ngo ava bato bazonga na Sun City ba appliquer yango mais ba salele yango te ezaki ya ngai gratuité seulement primaire et secondaire naza capable le pays est riche rien qu'avec le pétrole je peux régler makambo na zolobano ezaki ya ngai gouvernement triché à kokite libenda mekaki omema eleki poa mukolo nango pe yo nzamba pesinga makoki nakoma siko na place wa makokoma akoganye ba élection ngai nde président na bido alobi ngai yo oseka ngai ochola ngai yoka mais tala niveau na komi à partir le 19 biso ne tokoyeba président de la République M. Kabila zate soki akozala ka figura biso wana nde 19 nde na kati ya 19 peuple nde akoluka nani muto otambusa mboka mais attendant tokomi ba président de la République. Pourquoi blaguer sur ma campagne papa à partir des 19. Mais si
bana nyonso ya classe o bazak na capacité te ngai moke na opesa bango capacité bakotanga ndenge wana to ezate otangi kombo nyonso kozala soko sisi ata okimi okotanga okosala na mboka bapaya fiche na yo kotikala to bana ko récupérer mbongo na yo okobana tinda mbongo awo sisi okoti musala sisi misala ya bana Kongo kozana liboso na bana Kongo yebisa za bana no ya mike no bakoli papa moki azoya akopesa bino misala obimi na université okoti classe obandi musala comptable d'état ye tel Florin Benga présent ozwaka $2000 papa moki alobi obanda gouvernement bi obanda ko retirer $300 par mois et si oko regretter ni po salaire kozala malonga bana wa université bozala ba salaire malonga ngana zolo ba ngana vandia bato babimaka bako mona Cohen baki otamba na beta oso mona ngana bimi j'ai tous les atouts pour sortir ba pesa inga visa kuto na Schengen na vandi na ngwa ati expiré na okende paite soki na zuki bokozia ande na kotambola soki na zuki bokozia na ko mona nano Kim Jong Un oyo ya Corée du Nord na ko discuter na Kim Jong Un bo discuter na yeba kamuninga na discuter na ko mona Putin na dise na ko mona Donald Trump amina ngai moninga na ngai ya commerçant na ko mona ye Donald Trump parce que mokilo ezotambola siko na ba homme d'affaires o ba Gérard lokola biso 38 ans d'expérience professionnelle moko tale kinga na kati ya politique j'ai l'expérience économie na go betela ngo dada po ngamoko na bandaki na mbongo muke lelo na komi na mbongo ebele ba dollar bato akumi oke kunya ko finga $500 à 60 millions de dollars si je fais la sommation de ce que j'ai de ce que l'état me doit donc vraie économie c'est si le plan pratique yeux ben faut économie sur ba papier wana ba théorie na bango échec mais yake para ngana ko pesa yo pratique okoyeba ndeko komi ma sortie na vie alors nasuki sawana bana Kongo nyonso baye bao bazotanga baye bango ke karkwa na bino ye na betide okozwa mbano ya bien d'ailleurs ba été le ko moderniser biloko nyonso to ekobonga to longo bana ba longo ofandra mabele soki na yebi province o bana bazana mabele eze belé na komanda ka na kisasa banjete na biso moko to sala o to kataka eko servir biso production locale baba ekotonda bebo babato ekobanda kosala kisasa kisangani kasai partout bandundu babato ekozongela on a très kotonda na produit vivrier ba exportation zongi ditala naza na programme biloko bango bosala neza ba ventile ils n'ont jamais travaillé mais ngande nazo bango ko na motambo ya bande ya révolution de la modernité te balakisa kabiso ba maquette ba masu akili balakisa bango bazozwa mbongo te bokonde komi na suka bango bazozwa mbongo masu amako ya sikato monite ba sécurité ndi tebe kokolo bazolia bango moko malonga te bazolia bango moko eloko kwa itebe kokolo bazokoka obongisa ngote to che $5 millions bakoka te mais ngai moko ngana yake na bateau Tchad le 22 septembre 1969 na koma ki na libongwa omwende na lekaka wana na zui image place na kitaka na nzela ebima wana ngai na yebi valeur ya ba bateau biso to vanda na Bumbati soki bateau zo ya vendredi uti kisasa pon biso bana Bumbati sopani oka kuna ba musique yobeza bayaye voilà bato somba wana niko nabi monoko nini o chiruba ngoza kandengi nini ti na yeko découvrir baluba na kisasa na yeko découvrir pe chiruba alors na kozongisa système wana esengwane kozonga ya ba Franco ya docteur Nico ya Rochero ya Zaiko le na kutaki en 1970 na kozongisa sentiment na mena banjela ya kitoko na ville ya kitoko ba ville ya propriété mai ba sommaire ba baladu to no mema bango na ba province mususu ke to kosala ngana bango bilanga kuna ba bandaka osomba mituka bango moko moto bando mone kuluno kabila mbongo yenda ko kabila ata $5,000. Merci beaucoup Gabriel Mokia Ndembo, merci na kanisi bande ko balandi ezali mona mboka Gabriel Mokia masure ko kosuka boyote likambo etali bandako ya Gabriel Mokia Cour suprême pesa ki makoki ya arrêt bimaki bazongisira Mokia
banda kuna mais si mana yango ma mindonde zali c'est comme si ma poko se zali ozonyo so ba certificat et pesamela yo to zali bon et puis rapidement azara sur berwa azara nyongwa Gabriel Mokia fute sila to mais banyamulenge bafutaka banyongo te bazwa mboko kwa na minduki yango ayimona bamona biso batu pamba Ruberwa vraiment ayebisanga Gabriel vous êtes mon aîné dès que je suis ministre je vais payer vos $100,000 mais Ruberwa wana za ministre de décentralisation zo mbongo belo ba osara aliko même président de la République yebisa abzaria ça futa banyamulenge coexistence pacifique au bâtir la carte à constitution article 50 est-ce que yango Ruberwa coexistence na inde ya ba conflit bon même bana kulutu nanga Marshal Mobutu $355,000 ba ko kofuta te les bato bazolo bana ngama kambo bazo ba bato même musicien ben na mabo ba condamné insolvable $120,000 na parquet azokima ba convoqué na parquet akimi akosani malade tout ça ka boîte de nuit bango balongo linga na boîte de nuit ngana tie 1,341,000 francs belges à l'époque pendant 2 ans siko boîte ko prospère bango moko aotonga ndako na mbongo ya boîte basali mokanda ono il faut baozongisa mbongo nanga toke na tribunal na longi ti lelo azoko ko futa te $120,000 $100,000 ben ya mambo $6,000 zara sur ba bana Mobutu 350,000 na ba mususu ozomona ngote ministre Yave plus de 7 ou 8 millions de dollars bakisa ko 8 millions de dollars sur bakisa sous $1,800,000 bakisa sur 12 millions de dollars bambongo ebele mais ba lingo futa ngate hein mais makambo abanda ko na biso en bref ba yo basali droit ba ko comprendre ngai banda ko wana babo biso to somba banda ko na 1996 na 1997 toke na procès na bato wana biso to longi bango bake na appel na 2002 balongi le bango balongi na appel bazu banda ko tu bateki yango bateki na ngo ekasanji batekeli bac central teki banda ko na etu eko tonge pa na nga ko réflexionner batekeli mesekele batekeli mese soki shukla soki sozemi pe soki biloko ya mafia kaka société wana ezo fonctionner na kombo ya directeur ya cabinet président de la République Nemi soki bali basa bango tout ça bake ko corrompre conservateur ya Gombe ye ngana za bokirwa Nemi azoboya même ko respecter ministre des affaires foncières a combien mikanda azoboka mikanda azoko compliqué ya comme siko ngana kere sense ba certificat alingite toza na arrêt ya cour suprême arrêt est cassé arrêt ya cour d'appel o eteki banda ko nyonso to ata kutumutu asali droite otongi ndako na bapilier lokola ndako ya Sabeneza kana boulevard a face na ngawana mais soko kati bapilier wana sindako yokwe arrêt à cour suprême kati bapilier ngo ekasanje lokwa ebine droite azotinda ba avocat basala ba faux usage de faux nake nokota la bandako baboy nake nomona la police déjà au sécuriser mais c'est soukra nake donc na lembi alors que ministre de la justice ministre d'état akomaki mokanda président de la République komi mokanda mikanda nyonso bazana ngo basaboter Kabila basaboter ministre de la justice mais ngana za na arrêt béton ya cour de cassation badingina kota la bandako te kaka ndako moko babuka wana nde batikeli ngango mais bandako mibale soki 6 soki akombe 5 bali ko zongisa ngote chef de l'état zo kanga ngape na zoya conservateur ya Gombe azotanga ka kombo ya Nemi directeur ya cabinet président de la République oh je suis Bokilo Nemi bon mais comme ko terroriser maître Lumeya za ministre na ye bazo siko ba conservateur tout pona ye kaka na kombo ya Nemi babande suko respecter maître Lumeya te c'est une honte pour la justice na komeli parquet na komeli batutu parquet kangi moko ba intervention euti na mwasi moko suka zo kenda na kombo ya président de la République mais ceux qui montent le corps en ngai Dieu merci ka moi fracture wa ceux qui personne si on est dans la prison les décisions de justice sont exécutées au nom du chef de l'État je crois que elles à la police ou à autres désordre elles à la parquet ou aux autres désordre ngai sukisa na sukisi et pas la monsieur choukla na IAC bazong singanda ba instalenga mena ko kota kuna ba benga ba policier au moins ndembo comme biso tozo ya poto régler justice Florimbe ngoza na raison ko zo raison o ya za na tort ko zo tort voilà. Merci beaucoup Bandeko Balandi tozalaki na mwana mboka Gabriel Mokia Mandembo mokambia mouvement des démocrates congolais MDCO président ya lingombe ya politique wana candidat à l'élection présidentielle
na Congo démocratique mboka na biso Gabriel Mokia totondi botondi. Merci beaucoup ngape na tondi botondi. Mais justice il faut triompher na mboko. Ya solo na tondi pe bino banso bozaki baku ya kolanda biso mokoloma lelo kozongira misala ndenge ezalaka masolo ko bina suka mal tondi mingi na bande ko basungaki biso kuna Serge Makoso tomone Nigeria mboka ekole na bande ko basusu masolo ko bina suka botika malamu kimia boboto pe bondeko o mabota mabino. Bye bye.